Boy Mokozi. C'est le cas général Zombie. Il y a un problème, papa? Bien sûr que oui. Oui, Bossa Banane. Assalni, papa. Ok. Ce cahier propose une convocation. À la papa n'a likamni, on a la convocation. Puis Assalini. Maman, yo so lingo tuna. Dans les Camerounais, il passe à l'ennemi. Il faut les problèmes. On peut signer la convocation, on a beau mais il faut y aller à Sali. Oui, c'est comme ça. Oh. Papa, on a aussi une convocation, ceux qui n'ont pas eu Sali. Maman, est-ce que vous avez côté à mobile noté na busoba nyo so sana? Na ngina yeba, busoba nyo ya Sali. Bino busoba ngote, mais la convocation pesinga. On peut se rendre à Zouabo qui na mobile na ngaso na ndenge ni. On dit maman, ça ne passe pas comme ça, papa. Maman, kolobisa mo kondimini te zo convocation pesa générale. Papa, ça ne passe pas comme ça. Na boité mobile na ngaso nini. La ngina yeba. C'est un criminel. Arrête de dire ça. Papa, tu viens de quoi? Est-ce que mon tour Luka bien? Officier supérieur, général ya Mbokoyo. Général ne bakanga. Maman, merci pour la compréhension. Hein? Tu es menacé, tu es menacé, sauf que tu peux ces convocations à se présenter, c'est tout. C'est un zimina et black. Le blême c'est quoi? Où il est Kelinga nouvelle? Papa va sentir bimi on a la présence nanga. C'est un télémi, on singa papa la banque non azonga ndaku ne libala. Eh! Papa va sentir le bani. Que non avant sentir zonga ndaku ne libala, il faut mon présence à les rois na misu na ye. Pour les rois ça là que ça buzo beza bêtise. Ce qui a moni le roi te sentir zonga ndaku na eti. Ils ont pas si pensa. Écoute, on m'a le papa na bango. Oh, moi le papa na bango so senta yebisenga on ngana ntipati mais nga moko na misu na nga la présence na nga ne papa bango zo lobela. Ouais ça nga posa nani, tu es qui toi? OK, d'accord. Na pesi ba français raison na l'adage na ba tout homme bien portant, c'est un malade qui s'ignore. J'ai vite compris que zombie na bino obino okumisaka. Obo commissaire célèbre Paramount. OK? The most famous. Ou bah plus beaucoup moins 100 jours. Yewana, j'ai vite compris que là, on a maladie à mon tour, on a problème. Azana problème. Tunga moko na monya on a mis. Oui papa na façon to lobela. Té, am tabakis. Il faut. Atanga moko na koka suko la présence na été. Tala, un jour jugement nzambe ezala. Na lolenge obino kinda kokumisa okinda kotombola kaye, bo montsaki aze lokote. N'est-ce pas? Aza eloko bébé. On lo ba auto solo la na yete ngam la kuta na epe auto solo la tiko bio ezaki na kata to na ngati. Nouvelle, zombie na bino, deva cordobe na muzinga, complexe scolaire na muzinga. Aze lokote. Bébé aza je vous dis la vérité, je te dis la vérité. Aze lokote. Taboti wa kumiseta, hein? Omoni mboka oyo. Na fermé na izamboka kalate. Izamboka sika. Il y a façon de coûter le mois noir mobile remplaçant na yo. Il y a Damien nanga, eza yango te papa na ngai. Ata mama kasi ezala. Ata mutema makasi ezala kana vie ya Damien na ngai. Poni no koyokela nga ata mawa te ya Damien. Nga mosi na moko obala na mbongo oyokela ngai te. Honorable Toussaint Kasongo charge à makala. Abengi yo ya Damien ozoyoka kaka te. Abedi azolala na terrasse. Na bar abedi azolala ya falo mona ndenga komi.
soki okitisi abedi na bafazero balalaka na ba ya damien okakola te koboya yango te yaya na ngai bi pardon yaya pardon telanga mama moboti namoni mwana nga mobali faso namoneli abedi na leli na balabala nakokosone meme na bar wana te nabenge na balabala nazolela abedi papa problème nini na yo ya damien limbisanga papa Fatou abedi azanga nini azangi eloko te ya damien omoni place akevanda kuna omoni loko azomona basouffrance wana ti mokolo nga na osepela nazongise na ndako abedi akotosanga ngai ayoki ngai oyo alobeli ngai na monoko na ye yaya na ngabi ayebi mwana mwasi wana te aza inonsa ngai nayebi abedi ngai nayebi abedi akosa te na vi na ye koexplike yo Fatou eza kobanga yo te mais koexplike eza par rapport koza mwasi na ngai okomprendre mama oloba na yo nga mokutu dame na vandi bona lobi na mwana na nga tovai na yo na ye to sololi a plusieurs reprises bayeba minimiser ngai na bengani na ndako na lingi sote yango na yebi soki tika asufri ndengo wana na boyi soki akomi na suka nzamba kokota na motema nanga parce que bola muzoba président Jacques Mangaka ateyinga na bina ye président na yoka koma kasi na boyi yango dudunga ngwa le boss na keti na ba maison abinanga papa soko ozongisa mwana yo te ba biloko yo koluka moyozwa ezate j'accepte de rater tout à cause ya kotika beda souffrir ndengo wana soki na te ya bedi te moi si nanga je te dis na ko souffrir awa obenzi Michel obi na kanisi va le passer non bongo petite Laetitia Pembe abalati abala ishibara c'est bien pas kala ina saki invitation mariage mais sauf que kutalanga na tamo na do sala que na répéter une jolie invitation oui c'est pas c'est bien moi qui les aime mais ndeko na ngoza ma vie vous en avez pas dossier à voir Nicolas pas dossier na quartier fandi comme ça battu le cola esclave ngai oui na le pango na yo au la prison ya yo privé oh zombie et puis au format kana yo mokopé pour engager ba soldats na kati le pango zali Richard yo ndimi yango non ndimate comme na lelo ngai na sala kasho na pango na ngai et puis moto na ndako na ye ngana ko papa na quartier na landela nani nga sauf que na quartier na linga kate moto akota shengai na se discipline na bongo et maintenant kota via batu na yebi mambola te mais tout ça qui bateau bateau service à renseignement dans déjà ba dossier côté to pitisi bateau sur le terrain et puis ba landé ba biloko ni c'est vrai aïe papa et puis aussi sur nous ma zombie papa wana biloko akala et puis dossier penza ko biso to bengeli yo oui ça li que non to landela yo ngamo na kita sur le terrain et ça dossier le bango fantasy yo te ça le bango honorable moko si mais comment quoi ko lela wa le pango wapi nazana dépaxer les kangani nous sommes balé pango na ngamo le pango dans un officier supérieur qui a beaucoup il fait quand même ba respect ça les belles na quartier wana ndako saka na ngata Richard tu veux bali beti Richard oh les quartier on a fandi na négocia mo baloi et puis donc na kutake baba délé kama ça trop ba kolona et na yo tellement discipline na quartier oui vous en achète dossier on va na mako ya moto boyeba ndeko ezaki penza ndeko boyeba oh tika doké prison Richard je te dis faux Nemoye boye, on a pas de news, nous côté avec déjà des noms. Ah zombie à côté, oti, tiezawa. Surtout bien, c'est qu'il faut pas le cabaye pour vérifier. Mon temps va se le lire comment. Oh bout na yo. Boye bi ba classe, boye bi place de tamboli makambo to salinga na yo. Bien. Sauf que au retour ba to se ba lobi ba kosi makambo. Na yebi ndi na zo tambola. Makambo lo pango do beteli c'était. Mon cher, le mbisa. Bon ça le poisson ozo traitement ozonga chic le quoi maman chatite la longo yaka na centre na si comment de komoni pena po bébé tampo betio makasi ozo ko kasuka ma banda te na moi yaka fo de to so bombelongi le contrat ozo bebsa su po makasi tonika omoni ndute katio okoka kolata jipute ya mukuse yaka okoka kolata sendete parce que ndute bebiso nzoto yaka okobongsa le poisson kitoko makasi ozana pona kobongisa taille na yo ekoma kitoko tanto sela pe babiloko ebele omela ebebiso nzoto obiki okobonga bisute yaka na ebute yaka na ebisa yo espoir pa yesu masi ezali yaka na kati ya centre la sikomo okozwa traitement okobika elongo na yesu masiya
toza wana mpona bandeko ozobela hémorroïde ezotumisa makasi bandeko oza na odere ya monoko odere ya nzoto koyoka soni te yaka pa mama chatikelo alongo naza wana mpona solution na bino oza na ndeko no azobela oke kobanga te towana kisi soki azwi yango kaka na ntongo apres 5 heures de temps azwi kimia mpese ebebisi yo nzoto to ozobela mpese oza na bainfection yaka ozwa traitement na biso keba na distraction nazoka insiste keba na distraction badistraire yo te moto oza na baproblème ata olati na yo ozotambola na bato baomona kitoko na yo mona kati ozolela oyebika ozokutana na badifficulté ya makasi na mosala na kati ya foyer na yo obalaka te obotaka te babengako te baproblème elataka kaka yo sinza kosokoleza wana o mama chetitela walonga sokola bata sokola bato te mvunu naza wana kaka soko ye na peso baproduit na yo na orienté à travers baprière na banzete oki osaleli yango omona kime ko ndako na nga mona lala yango susi te. Je vous dis ce qui est vrai. Na kima ndako naki olala pa odon kaya kamara na nga oya mission yembela nzambe nakomola na église lokola nazanga ndako papa pourquoi mpona okima bokilo moboye onga na kota na fenêtre te na bala mwana ye na pesa nyonso oyo esengi mobala pesaka pourquoi mpona beti senti ya mbata ya pamba lelo olengi oreklame nini olengi oreklame nini na liboto wana papa je t'avais dit bien en avant il y a un temps avant le mariage est-ce que osalaki observation ya mwana wana mpona yebisaki yo avant osali observation ya mwana mwasi wana te tu nous as pas même présenté un fiancé avant le mariage c'est bêtement comme ça papa je vais me marier le roi le nom yeko déclaré par nangai opesi nga raison yango famille ba sainte yango nini yango ba senga obiso to pesa te hein et papa na bango makambo ba soda ba sala kala yango na papa na zo sala ngo tilelo izala kate hein Elena beba ke ozape mwana ya bato mama akusambwa umoni na kukoyo makambo wana za yakala ya lute papa na boyi na bimisakande na ngai papa na ye apotoluka solution na kite pobo tomboka ozana baton o bozana ngo parce que boyebi papa wana bien tuyebi bien na nini soka tomboki atwana mutakoka na nini papa auditora ne kukata ngai makambo na ye uyoki uyuma bisana ye na nini papa mema nye papa to mngendi wa bujito mukulu wa kubija mukulu wa kutapelo kasu mema nye komba nisi de mututo kaka ina la tsanini toluka solution on peut d'abord tokena papa ye papa na bango wana totuna ye pourquoi est-ce qu'on garder une femme mariée na ndako na ye to bana sainte to pesa to tina tena iloko moto pesa mungu ane to pesa ako garder sainte bongo te ana droit garder bongo to porter plainte et sous quelle mabe ngana ça vous a décision ou biso famille ou bien moi si wana jamais je ne peux pas accepter que une femme mariée akende kusonga na ndako wa baboti na yake ndio papa ko yo zola la libanda comme toi liboma ça pue il y a un match toujours pareil na ye avuma boluki na mapena solution vraiment ya Karina papa mo sanga boye poani Sarkozy ça montre qu'il aime ça il aime sa femme alingi mwasi na ye yo kaboli na mwasi na ye te okaboli na mwasi ni koloba te ke Sarkozy apona entre bino ba parents na mwasi na ye parce que c'est impossible apona ka mwasi na ye vous faites se présenter hier mon fou fait tout tini na qui des toi alors bien que chef aussi atiki est-ce que makambo je trouve normal mamwe mon makambo chef Richard tozala prudent oui pour parce que bakoya okanga biso bakangi c'est ça faut être prudent ngana comprendre ba jiona nyonso parce que mutu wana aza mutu mo mabe ba plainte non ba yotikana makambo ya ndako o ya botola pe na quartier on menacer bato parce que mutu abongo alors on les relation na ye ba via bato nyonso eza na danger parce que abanda continuer toujours ko sala mabe alors si ko bato wana pe et souffrir faut tout ça quelque chose. Nancy,
question ni ozotuna na maman. Na sirayo ina ko continuer toujours ko rassurer yo kento ko tikala ko kabona te na vie na biso. Na si elo monte tu ko kabona biso. Na samoto. Na ko sape ma belobi. Maman, mais à chaque fois ce qui n'a me ko sa ma bébé yo rappela nga maloba na frère. Et bisa nga ni nya pedi que to boya na te. C'est compris. Bébé chou. Oui bébé. Ils ont promis oui bébé. C'est pour moi. Kasi tina ndani nadina mbizolita misobwene boedi embohenzo kwa tina ndani nadina mongangale tabobua taole eyemba kambi emboedingao kasi tina ndani nadina mbizolita mi Monsieur, où est là? Mon frère, ce pour mes a expliquez-moi ça. Yavan, tu vas pas me comprendre. Nassi, je l'aime beaucoup dans mon cœur. Je n'arrive pas à faire. T'as encore compris ça, tu vas pas me... Ah, tu vas pas parler, pas pour Maraboni Boyko. Nasi. Mouda Kibi sur la bino. On m'a pas de Simananga ou comment on est là pour la Nasi. Venez, sous. S'il y a un problème, il y a du salut sur ton petit non, il y a quoi? Non, les pauvres cette année. Dans les colons, il y a rien de naïe ou on a soit des Nasi. Il y a un massozo, ami bon, mam, tu peux pas en rouler. Ah, quand tu as moi aussi naïe ou là, moi qui m'y sied pas na bango. On a la condition vérité. N'a plus sur la nini, ni autre seulement, mais ce n'est pas la serre à Nancy. Viens, naïe, t'as la permission de commis au bout, j'y vais. Attention, je te dis, c'est ma femme à moi. Non, c'est ma femme à moi. Moi, je te comprends. Le problème est que yo lingi yé pas lingi yo. Mais bah parents na yé ba lingi yo te a commis danger pendant. Mec, écoute, tu n'as jamais aimé toi. Écoute, s'il faut traverser avant d'arriver, je vais le faire. Veille, s'il te plaît, est-ce que vous comprenez que vous allez sur mon corps, il y a papa et maman na yo. Alors à tout moment, ça va déranger pour na yo. On continue à te pourquoi venir na yo. Veille, vous allez vous allez pas me comprendre. Je comprends ce que vous dites. Je comprends ce que vous dites. Ma femme à moi, Nassi. Bosola nini? S'il vous plaît. Bosola bisoni. Négocier. Allez, quand tu es Basodé belé na kata lupangu. Donc moi derrière on bouger boy soda télémé le papa le baki boiti.
Vraiment. Donc nga moko mwasi na ye. Azopesa nga même pas valeur. Sur le boneka, il faut ganga mukini mombeyoka. Maman, eloko epousse nga na ye pa na bino. Zombie akati na 6 classes. En plus, nous sommes la ceinture Vandia. Zomba bomili bala ceinture za para biso. Vraiment. Non. Maman bino botangi si zombie mais zomba lingi na satanga te. Maman so ya sala nganga lo ba lote. Na mona ngo normal parce que mbena nga na comprendre ka ye na maman so sala parce que na bi ke zombie za commando. Abunda bitum. Bien formé. Kanda wana et ça la bien te mais ce côté na niveau oh les lo so azon na katanda pas ça la ni maman yo mmeninga yango sune mbenenga na yate nditinga koko nditinga pona nga na mona nga mam nangeza papa za na torte parce que le roi manka kinga mbali nga beta kinga pona biloko lia kaka beti ngai grand père atangisa nga makila pona sécurité nga moko nga mona na kimena nga papa mais ya nasi grand père pardon na silisa mais ya nasi azo se comporter mabe car na quartier tozala kelinga mo mbali mo ya tina tena ebisio oh ye na saso mela na papa na la gomme moi mo ba bongo vraiment papa le maman mo papa mabe hein Cynthia nyoso bolobia wana na nedi na kati surtout makambo yo lobi kozala mwana yesoda osali mabumbu te possible asakana na yo zombie a pris la rigueur chez moi j'ai bien formé papa maman kusakana na ngate na quartier oyo tsuku babanga kangeza grâce ya zombie comment bino bali ya zombie bokili kusomi bali moko ya tina te oyo bako imile tata na bino papa zombie na kana mundoki oyo bo message chez mokie message chez mokie dola jojo dola yo kangaye loba omoni o mwana biso zombie azo sala ce n'est pas faisable eza ko protéger bana zombie eza ko batela bana na ye papa yo oyebi zombie comportement na ya mape la caractère na ya mabe yango akola nango awa yango akomo mema ngo suna armée ndingo eza malamu te yo soko mona ngo mabe zombie soko batela bana na ye oyo lingi mabe ko tala ngana za mutacha na cruise na mondo kwa mboko na biso balobe lindanga oui Legi kolo baboy. Basaka na no musoso kasi eloko ya mutoyo asemi munduki ya maboko te. Zombie aza capable de kuboma pe avenir au pimba. Dola, boya communal. Il n'est pas dit que ceux qui me montrent les personnes zombie a commis une pause. Ça n'importe quoi. Ah bon ma quartier mobimba. Toke pa na ye tokuti ete. Basoda balobi tozonga. Ngana bite mokonzi ndenga pesa kinga confiance. Fona tozwa moto to ya na ye. Nde e coïncider na venue tozalaki na oya sima. Oya général Ramazan oya Belair ya monga fula. Nde nazana relation moko ya mama Kubeyuku na balabala wana. Nde na bite to vanda nanu. Totala air moto wangu na koya nde na tali ke baka sable pesami. Ah ni bale bakende boye ni sa to kota boye nde toye to kangiye na ibisa kibino mokona kotinda ko base moto yako yawa amoni yango 2 fois mais 3e fois ko base akei mumba foyer di monsieur amoni nga bole na yo oyebite ba bazo lukala ba yebisa yote monsieur okimanda kuna yo oyebite motango yoki ko boyo général zombie azolukayo général zombie azolukayo on s'est présenté des bonnes années au moninga na yo mais la malva na yo moni Cynthia wana sakina ya box ebi pasi na mona wana obali ko beta kayi OK Axi nalingi na sala oyo sala ki Cynthia yo mona ki makila Cynthia lelo na zana posa da mona makila na yo soki na moni makila na yo tenga na osepela te ya gote s'il vous plaît. Dis, battez la barre. Papa, pardon. Na promettre yo. Et tu quand je vous omate. Na linga c'était pareil. Ne serait que volontairement.
Et puis, est-ce que c'est moi qui pardon? Tout ça, déjà. Ningakate solo sala action tazoloba plus kozoloba plus kanda nokande zomata ningate sono loba mutu oloba okay sombia linga bongo te okay Monsieur Bisson esikande kolanga mobali azali pardon. Na oyebisa bino nde nini? Nayebisa ko bingi bakanga ya biso mibale. Baba bokenga na nzela ya kibwe. Ye bakena ye. Biso. Nini wewe? Papa. Mwana na yo alakisa biso siko ndeko na biso mobali azali. Ndeko na bino nini? Ndeko na biso mobali fa. Papa, tozaka misatu. Soki ndeko na biso monalité, biso na mwana yo tosoka na leta lelo. Toni malo pango teso efanga monalité. Okolakisa biso lelo. Serana biso azali. Mama, pardon. Ah, serana. Siko ndeko na biso azali. Mama, faro yo ndi mutaza kulinga bala yi. Siko ya kuzwa ya chai wapi? Papa, tuleno papa. Nebe loko te faro za mbalanga. Papa, faro nebe loko te faro juste mende ko beta ngana nzela. Nani azali ko beta una? Faro zo yo oyo balanga. Oyo bika moko na. A beta ngana nzela. Basoda ba ye, sika basoda ba hotel na yebi te papa okangi miso. Bakena miso mibale. Bona yebi ta bango te. Oyebi bango. Bakini te. Oyebi bango. Vike ye ayebi basoda wana bakanga wana. Oui papa, toza ba danger. Yasoro. Oui. Lo. Ye besika parents. Mais de l'autre côté papa non comprendre qui vous connaissez maman. C'est quoi pas tangible bango ba jaka papa sana. Non, vraiment. Comment va pas quand mobile na ya fandi na asa à l'aise. Azo luka pe mobile te a ebi sa biso pe l'autre côté. A luka la biso ndeko la bi na ko très bien compris. Bébé, na maboka singa na zala poso mono te. Na poso mono yo bébé chose comprendre ngati. Na pe na poso mono. Mishoko to kosala ko été, tu sais bien makambo au premier temps inga pe na premier temps. To la kata ba bien que to boya te. Distance ezo sala bien te maman, je vais te voir. Bébé, sauf que papa lo bina bimali banda te. Sina jema ko libanda go bomanga. Abeda shuno sana nini papa. Abeda shuno linga kayo. Na linga ko. Abeda shu bébé na linga kayo oui. Si nazola la terrasse. La condition m'a bien été. Oui, je te dis ce qui est vrai. Oui. Merci. So na moni yote na kokate. Oui, ça le lo moko na mona yo mama. Na mona yo motema na ngeza à l'aise. Zaka ke ba parade balingi yote. Avec tout les questions na miki ko sa ba recherche. Donc fraction na ko zaka ke lo ko na bino boza famille ba bola ngana yo to ko vivre te. Mais c'est un goût. Gana de kombi. Tout bino mzabete mtasala bino boposa la bongo lobi na bino ito yebiti so bokosa la bino na peda chou. Bien sûr, maman. Ça le lomo pour nanga. Tu m'avais dit que tu m'aimes, n'est-ce pas? Mais si réellement, vraiment tu m'aimes, c'est l'effort de mon âme. Lobi mandingi nini? Abeda chou na mona kata porta lupango te papa. Lobi mandingi nini yebisa ngai. Namona yo maman, vous allez bien pour nanga, que mes allez hésiter. C'est bon na yo ki bedashu. Nazo au mono kaza ta 2 minutes. Ta 2 minutes papa. Merci beaucoup bébé namona yo. Kasi tina ndani nadina mbinzolita misobwene boedi embo enzo kwa tina ndani nadina monganga kalima mwana na yo linga koyoka te oye komi momesano lokola yaya na ya bo abala mokonzi nde ye akoma kosala makambo nyonso na nko ata nasali yaya na ye kobenga mobali na ye akoya kobimisa ye turo oyo na boyi intervention akende prison ministre tika lulendo isa mabe mwana na yo akende makala asa na mbori yeya na ye me
te zombie soki ebimisi ye mabe eza wana liboso ntango abimi wana eza bozala ya famille na binoti mwana wana te akoma kuviole eza mpo na famille na yo lukula mwana na yebi falo abala mokonzi tika tubimila tuloka mwana oyo akendaka kuviole libondazi omwana eloko nazoyebisa yo yo oza mama mwana bapesaka mopoti na ye sali te na makambo oyo azosala wana bisika eza bien te yaya na ye kutu Patrick Bopanda maître avocat abaya ye yango bozwa zombi bokoma likambo nyonso kaka zombi libala wana soko ekufi bokobenga nani akoya kokotela bololo ya mwana na ye tika maluba wana uza koluba tika mwana aza na parke aokende makala tika tubimisa mwana tuvwandisa ye tuiteya ye ntongo kubima akende kuyokela ata mutuka na oto ekolisa ye nzambe azali na biso na masini na katie toi ministre mpona nini kulubila mwana na yo mabebuli yo oyebi malobo ya obelaka paseki metone yango wana etone wana ekende kotone ye kuna na akutone ye te akubima nakoyebisa kobenga ye kobimika ye Allô, NL. L'émission quand tu traînes bébé, je suis déjà là, non? Ah ben, je suis là, t'as dit que tu t'es en bien trop. Il dit que là, on peut mettre pour le moi, ils ont ma casse, ça, ok. Dépêche-toi, bébé, je suis déjà là. Moi, maman, moi, oui, na quoi na place na tellement zéro. Kata na yo na zo ya bibi ya place au télé ma kata na yo. C'est bon, ouais. Bonjour. Bonjour. Ok, ouais. Maman t'a tiré. Ben, général Baki, yo, comment on a supporté? Zonga na kati. Oh, maman t'a tiré nga pandeko na yenga na question na kati. Est-ce que vous comprenez que maman t'a tiré nga? Atinga pandeko na mobile honorable bejo mofi. Ali bino bozongi sanga. Na ke yebise, moi sur o atindinga, moi c'est général zombie. Oui maman. Patron na bino. Zonga na kati. Merci. Na ke yebisa maman, bino boboy na kende honorable bejo. arobasa kotaka boloko mpona makambo soki mama ayoki abalusaka likambo tika yake abalusaka makambo na nini azaka folle bozwa kende liboma zela so nasongi zela nalakisi omutu nayebi so mpo bengi mama na biso liboma basekansi kontrolaka maloba no ya koloba sino te kozwa filme jo mosusu epa mokonzi champagne ozalaka présent ntango arobasa kotaka boloko na miso na yo te mosi bien sûr eza bongo ya kontrolaka maloba mwana nazalaki wana panga nazobatela mosala na ngai yoka ekipe mosala na yo Pardon, yo na baki batindi yo nini batinde na bango te nakosaki kapona dokotanga eko pardon mama tini pardon mama tindaki nga te nga moko nakendaki na volonté na nga pardon pardon
Pardon, vraiment. Naloba vraiment na komba nzambe ezalaki nga moko mama te, pardon. Monsieur, tika ya kota. La pekisi yo qui me teme. Tu es toujours matin mango. Pardon.